ato fè na manenga. Komi na monga fula, manenga école. Papa, histoire à pan oyo, donc eza epe pas. Pan oye bandi lelo, tenga la za koko akuchimie. Pan oye bandi kala, wuta ba koko na biso ba kufi. Batiki biso ba koko, ba koko lolo ba zo botama. Donc il pan oye tonga makate. Donc il pan onde to zabo, soki ba to anduko kate na ba koli, ba o ba kweyaka, ba kweyaka. Bibembe kufaka. Yango ba konza mboka, bo sunga biso penda pona pan oyo. Et où meli na kolo ba doba tango e bandanga no na bota mité nane bo na bota mité donc ba koko na biso ba boti ba mama na biso ba boti biso ba kokololo ba bota mi donc e bandi lelote umeli e ume na kolo ba kutu ba zante po donc ya lelote pa onengeza bo e kaboli manenga kol e kaboli ntekita e kaboli vunda vunda mavoka et kaboli vundangazi donc et kaboli ba quartier beleti ngamba braza donc ba tu bazé belé papa donc na batakisha sa kutu ba leka ba kokakate biso mo na kokacha na passe batakisha sa so ba yeka ba tali ata ba ndeko moye ba koma awa ezati po bazo banga pon ba konza mboka papa ba tali la biso pon donc ba bongisa vraiment pon po to zwa moye kokati sa bana na biso donc moye ta ba mona ta moye moto ezati po baba nga ba pont donc il y a ngwana ba sunga biso po bana na biso ba katisaka na pont biso pe batakisha tango bazo ba ndeko ba katisaka bien to zana problème ya monene oye sali biso passe on a pont oyo et salama na ba mama na ya ba mama quand on a besoin ben abango ba mama kondifa bongo ba mama kondifa ba salsa centre pont pona manenga école pona quartier funda manenga poyo et salama mutatala bicho mabe comme c'est des zones ba petit dernier projet pour assil sa pont aller mbongo ye mutakufi toko kakate Bourgmestre à Koufi, pont et bébé, et ça, la magate, yangwana pont et tikala bongo. Papa, binoba konzi, bolande la biso, liloba onga na zoloba. Est-ce que ce n'est pas possible? Bossil sa pont oyo. Pont et tikala moi mouké, pont na kosili sa. Et tikala moi mouké, comme on a nganzamo Pascal. Ministère et famille, bango batu basimbi lilokoy. Yangwa nanga na zoloba, na jare et famille, papa Pascal a zoloba, jare et famille. Premier chantier na bango yangoy. Bango batu basala lilokoy. Dans les temps. Est-ce que bakoko ko continue te? Est-ce que yo l'état koko ko sala te pon oye bonga? Po kote oyo soki biloko ebimi te isika wana ozomona biloko ekozala te ebembe katisaka na pont oyo moni bamoto ekokaka te eske pont wana mpona kosilisa eza pasi tovoda badepute nete oyo Tony Mwamba tala yeyo a dimaka ke kosil sa pont oyo akokaka iloko moko te naba mama feminine naba mama feminine balobi bako continue kati bayaka te bango baliaka kaka mbongo na bino kuna kaka na kati ya kisasa après d'avoir ngana koko koloba boye mondi mlanga liloba na koloba naba mama kondifa ou jar et famille bango ba yeba ke premier chantier basala na vunda manenga yangoy tonyo kama to mona ka passe pona ko ko traverser pont yo ka ke etikali na point moko kaka propo esala to zana ngo makase wa pont pona biso to mona ka ba député ba yaka. C'est il y a des élections.
bo votenga na kosala boy bo votenga na kosala boy soki bazui bakeyi bayeba kaka ka komini ya nsele biswa na monga fula bayaka teo papa to yebite meseri ya propagande baye ko yeba komini ya monga fula to debriya kalem suto katsaka na boati yanti be mununku diontele meno a geneva ikak tant que ce monde lui bon pondo bilumbia ko tes ko tes ko mesire ko mesire kalu saladin vimba bo woni ki kitambonde abin kutubi noir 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 bata filmé ya yo théâtre lu ko sala ko bien ki sal ki ben parce vo lugana bantu ba ben ko bet ba kul ba to sala ko lu tugana passage pa to kalba mbote bo so bon baba nkaka Mudiamo nzile wa itomeni madiama foti gaika bien kabutu sibo nzile ka itomako madiama fanmen ko ko mfini yo bosi magaikil makum kun kwana ban yo fiki mun bun bukien.